Del Sol. Aha, yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bébé oh, bébé oh, bébé oh, bébé oh, ngai notinati. I love you today, I love you tomorrow, I love you forever. Me and you together. Ozwa nyonso molimo, motema mpe mabanzo na ngai. Oza oyo alotisaka nga ata nazotala ye. Moloma wani ye, bebe wani ye, nazokonda, nazosela ye, Chineke na. Moloma wani ye, bebe wani ye, nazokonda, nazosela ye, Chineke na. E baba. Je ne supporte pas ta présence ici. Comme tu sais, tu devais trouver un homme. Attends, la poto court avec vos complexes là, vous ça vie là. C'est Mais tout. c'est toi que j'aime. Si C'est pas moi que tu. Parce que ta mère m'a ngai clair, aza clair. Elle m'a tout dit. Donc, oh ya lingi, yango yo po olinga. Parce que ta mère veut de ce monsieur-là, ya poto. Moi, je te choisis. Et je te choisirai encore. Ça, ce sont des mascarades. Hein? Nalingi yango te. Nalingi yango te. Ah. En tout cas, ba complexe mo bozala ngo kuna, hein? Nayebi te, bobi fini mwa yango osala na poto. Oh mwa oh bokufela, hein? Beaucoup ebele mpe bata. So mosusu moto asala moko ya kini, bomoni epamba. So moto asala na boko ya poto, bomoni moto asala. So moto asala chevalier na kini, bomoni epamba. So asala na chevalier na poto, bomoni danger. Mais enfin, so moto aporta na kini, bomoni epamba. So moto aporta na poto, bomoni danger. Mais enfin, c'est quoi ça? C'est quoi ça? So moto chauffeur na kini, bomoni epamba. So moto chauffeur na poto, bomoni danger. Mais enfin, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Oh. Poto, poto, poto. Poto, c'est quoi? C'est pas une part. Mais oui, laisse-moi dire. Poto, c'est paradis, quoi. C'est quoi ça? Ici, au Congo, nous marchons sur une mine d'or. Même si c'est moi de baraté. Hein? Nous marchons sur une mine d'or au Congo, ici, là. Attends, quoi. Oh. Poto, poto, c'est quoi? Ta mère va m'humilier comme ça. Non, non. Je te permets pas. Tu sais combien moi je t'aime. Hein? Tu sais combien moi je t'aime. Hein? Alors moi, je t'aime pas. Si tu m'aimes pour de vrai, comment tu peux te permettre de me partager dans mon Est-ce que moi, je te partage d'un Oui. Déjà? Oui. Oh, mon. Non, je ne peux pas te partager. Oui, même tu le fais déjà, ta mère l'a signifié, madame. C'est quoi ça? Ma mère n'est pas moi. Hein? Ma mère n'est pas moi. Moi, je suis avec toi pour l'amour. Nazana te pour l'amour, c'est pour la nini, non. Parce que motema na ngai ezo déclaré yo. Si c'était pour poto ou soit okende poto na ngai, nazala na motu wana. Mais je ne suis pas avec lui, papa. Mais comment tu m'as jamais expliqué ça? Et déjà, oh, maman a trouvé là, mutu moko azala na. Maman, Pourquoi tu m'as dit? Parce que moi, c'est moi qui t'ai C'est la dit. personne, c'est cette personne qui t'a dragué ou maman aluki la kawe? Vous allez voir. Nayebi ye. Dis-moi la vérité d'abord. Dis-moi la vérité. Dis-moi la vérité. La copine de maman, c'est son enfant. Allez, bah ça, il kuna. Vous savez, une fusion. Dis, je ne supporte pas ta présence ici. On a zela ngo pena tana kei bango. Kende osala bolingo na kuna, hein. On a zela ngo pena bango tana kei. Yo wazi na kufa. Oui. Moni. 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 Yo mobali mobimba kolia na nsima ya mwasi. Mobali mobimba, mwasi soki ake asalaki nduba pasi pala eza koleisa yo. Mobali mobimba incapable. Okopona toke mwana na choqué, mais oyeka ko matanga su choqué. Tala sikoyo mbongo ya mpanda yango oyo oliaka. Papa, papa, papa. Un capot. Papa, tikanga pardon. Oza un capot. Tikanga pardon. Je ne suis plus moi. Mobali moko sans valeur, Papa. mobali moko soki mwasi ake asali, alingi mobali oye koprofite na nsima mwasi wa vie ya motu kaka yango wana. Mwasi ko mpe ndima ye, pesa ye ata respect, mais oke kokuta na mbanda mosusu kuna. Donc odike kesho oza eloko te, oza un capot, incapable, vaurien. Tapa ifino eza kokende. Nde moto afutela ko baminerval oyo mpe oluka ata moyo encadre ye, opekisaka ye keno mama eza na nga moko ivome. Oyebaki deja mbanda wana aleyisaka yo, donc koma yo zoba zoba. Soki ayaka akamati kuna, aya aleyisi, aza kumakula yo lokola mwana moke. Incapacité, tala incapacité, mobali mobemba, donc oza wana lokola mandia. Papa, naboyi yango. Incapo na prix réel. Na ngai, tika ngai. Eza pasi, hein? Eza pasi. Nandi ye. Nandi. Nalibasi na moke nakendaka a na point mosu okoluka ngai. Bandana, nazali mpe na besoin nao nasola na yo. Biso mbale na abota moninga. Yo moto obotanga? Biso mbale na abenga moto mama. Ngai. Nani faut respecter moto? Ngai. Omoni nga nde naza, nde nabota yo, natikala wa manke mama na nga te. Bamakambo nyonso mama na nga asala na vie, nazalaki komona. So nazala komona mama osala yango, seke atrouvaki yango bon, yango asalaki. Donc eza concerne nga te. Donc parent aza moto oyo barespectaka, a moto oyo basalaka na ye blague te. Oyebi bien ke oyo mama na nga aboti nga, azomerite barespect kouta epa na nga. Mais ozolinga osala babétise moko, boyebi ke, epuis oyebi nga très bien, epuis oyebi mama nini obotama na ye. Problème na osola na yo lelo, soki ese répété lisusu pour la deuxième fois, nabengani yo na ndako. D'abord na age no nga deya nazala epa na nga, nazala so chez le parent te. Soki ese répété pour la deuxième fois, nabengani yo. Oyoki nga? Flavie aza nani? Je te pose des questions, faut me répondre. Oza baba, olobaka. Oza baba te, s'il te plaît, olobaka. Nabi Flavien aza nani na ndako? Réponds-moi. Flavien. Flavien aza nani na ndako oyo? Réponds-moi à haute voix. Kasi oza Flavien te, mama. Obenge nani? Flavien. Na papolo bambata role nde na kati ya ndako, azalaka nani? Azalaka nani epa na nga? Naotuna, azalaka nani epa na nga? Réponds-moi, azalaka nani epa na nga? Flavien aza nani epa na nga? Mobali na. Siko fo benge nani? Mobali ya mama babenga ye nani, eh? Mama. Mobali ya mama babengaki ye nani? Na mwana aza na respect, mobali ya mama babengaki ye nani? Papa. Omoni Flavien ambel na nga, bisika nga motema elalaka, bisika ngai nakutana mpe nasuka na rond point terminus, eza pa Flavien. C'est mon homme, mobali na nga. Alors lokola aza na kati ya ndako mpe eza ya nga, amérite barespect. Soki oboyi korespecte Flavien, en tout cas la porte est ouverte, bima kende. Okase nga basentiment na nga te, mpo yo opesa nga yango te, opesa no nga yango te, mpe otikala kopesa nga yango te. Alors lokola Flavien moto apesaka nga oyo nga nalukaka, ezosala ke na continue kovivre kimobange, ekima nzoto, ekende mosika, kosakana na ye te. Aomérite barespect, mpo nga moko kutu mwasi oyo nakabolaka na ye chambre, napesaki barespect. Ozoyoka? Mbala suka navanda mpenza, Flavien yebisanga keno mwana no azomanke nga, azolakisa nga mosapi. Mwana na olio misapela na okataka tango na bambeli ale, nazwi nabengani yo. C'est quoi ça? Ça c'est quelle éducation? Nga na edika yo bongo, yo okale vi na nga, yo okase basentiment na nga. Yo anani? Yo oza nani? Kobota yo eza ngambu? Nabota yo, nasala mabe? Nabengaki yo mpo tosolola parce que bamakambo alire, makambo ezokende. Bana tante na biso bayaki lobi, bana ngo bamakelele maka. Eh, silence là-bas, qu'est-ce qu'il y a, hein? Bana ngo bamakelele makasi, bakompesaka na kanda. Mais yango te nde nabengelaki yo. Nabengaki yo mpo tosolola etant que des adultes. Yo outi poto. Oye mpona baaffaire na yo et puis oye mpona mariage na ngai. Et nalingi kodecevoir yo te ke ezala oye kobala ngai na Kinshasa, omemi ngai na Poto, na Poto kuna na balukeli yo ntango nazwi mokanda. Yango ngai nalongi esalama bongo te. Donc ezala te komemi ngai na Poto, après na balukeli yo. Kosimbaka ngai te ya nzoto. Kosimbaka ngai nzoto te, naa na poussière te, ozopupola ngai nini? Olinga oyibaka makambo, kokanga te. Baby. Yango te kutu nde na banda olobela makambo na yo. Naza mposa otika no ngai. So, na Kinshasa ba fille baza ebele. Sala choix ya fille nyonso omona ata na kati ya lopango, ata libanda. Bala na yo, naboyi nango bala nga mpo na ba comportement na yo. Obala nga après kuna ntango ke boya yo balobaki nga na mwasi mabe. Baoyeba te ke yo moko conduite na yo awa déjà ezalaki mabe. Nga natika yo. Oui. Baby, natamboli na 14 pays ya Europe na mwana poto. Eza na poto moko te kolekela nga na mayele. Et puis nde naomono boye nga natala ko après 4 ans, 5 ans. Naomono déjà na ba Amsterdam, na ba Hollande, vie na biso na bana. Yo kobotela awa te, naolengela yo oza maki na nga. Fungola motema. Naza nga na bolingo na yo te. Naza nga na bolingo na yo te, tika no ngai lika mwasi no mosusu bala. Baby, nayebisi yo premier jour tosolola na yo. Naloba nga na yo eloko ekabola biso liwa, loba moko akufa. So bolingo no esili, tosalela oyo ya nga. Tika ngo, tika, tika kosimba te. Telefone na nga eza ya poto, epasuka te, nayelaki yo power. Oyo ya sika. Ocharger téléphone. Waliboma. Hein? Waliboma. Ogriffele nga téléphone eza ya poto, yo moto oza ya poto. O se comporter lokola bana bateka evide bavanda na commune ya Sud. Bazar. Namona bato te. Te, baby. Noyeba te, noyoka kokanda moko neti nabeta yo nde nazoyeba te eloni nasala na yo. Koyaka a te, nga nalingako te. Nalingaka na ngai yo te, tika vie na nga. Boyanga ko. Baby, tosolola kwa mikolo. Boya ngai. Nga na boya yo, na baya yo pe. Baye nga ko. Siko ti mama wando senga mo libala. Asenga nga pwani. Mama po ayebi ke na obala oti. Obala na yo. Nga na kobala yo. Yo moko okenda olali pongi wana na mutuna oyebaki nga na kobala yo. Wa liboma. Yo pe ti otiki na obasi basi oyo batiaka couche, ba couche ya ba fond de teint te. Batiaka na bango eloko te, abimi boye na poto azongala. Oye olanda ngai kaka nde moi de ebebisi nga poso makasi boye. Natia te eloko ya malonga te. Nga mpo nabima boye, fo natia boye, nazongisa boye, natia boye, nazongisa boye. Yo oyo olandaka ngai. Kuna otiki basi te. Boni boye kotala mwana oyo papa irresponsable asundola ye. Tata nyonso azali mobali na solo, efala azwa en charge te. Asundola yo. Sikoyo nakutana na mobali na nga aosala nga ba bien, osala nga ba yeye, osala nga ba sentiment. Alingi olingo ya kosala ba buzoba po akende po yo okolukelela nga ye. Depuis navanda nasi namona yo ata na mobali oyebisa nga mama tala ata copain na ngai yo nasi namona yo na ye. Olakisa nga ata copain mbala moko obeta na nzela ata namona yo na ye. Na expliquer yo combien d'exercice nasala mpo nazwa Flavien wana. J'ai beaucoup souffert hein. Mpo nazwa ye kaka ndenge omoni avandi wana. Alors kosakana te. Nakolinga ata glisse nga akende. Oyoki nga? Ta mwana oyo. Tala mwana oyo hein. Lapa nayebi so mbala suka ndenge oyoki lelo nde nayebi so na bilapa tikelanga Flavien na nga ti nabengaka ye jojojo jojo oyebi le pourquoi, oyebi le pourquoi. Tala mwana oyo aomona kaka libanda ayebi kati te. Tuna nga nayebi kati nayebisa yo mbala suka banzela na ozokendaka banzela na okendaka na ezanga nango ntina. Kende luka fiko fiko fi oza mobali no moko akitisa ko motema ya mibali bakomi pasi. J'ai beaucoup souffert mpona kozwa yango yanga wana. Alors nalingi kutu ba blague na ye te. Asala oyo nyonso ye alingi na ndako oyo. Soki atia makolo likolo ye, soki akondo tambola motu na se makolo likolo ye dépendre na ye. Oyo ye akolinga kolia yango akolia, oyo ye akolinga kosala yango akosala. Soki asepeli ke top lelo tolala na salon mwana alala libanda na futelo flat okei. Soki omoni esimbi te, okepa tata na yo. Okepa tata na yo, oke kota pe ata libala quelque part. Tikelaka mobali na ngai yaya, mibali ba pasi, mibali ya mikolo fatigue. Nazwi moto ya makasi. Oyo bisika nga nazopema mbala suka. Telema bima kende place oke. Imbécile. Yela nga ve na nga namela. Telema. Telema, apesanga verre na congélateur na ya frigo ya chambre. Telema, ke ezelanga 20. Telema. Yelanga 20 na mela. Eh, yaya. Eh, yo bino basi baonyoko ya mikolo koluka mibali. Eh, mibali. Ah, mwana osala ba aventure eh. Tokomoluka nzela nini tokanda komonelaka bango, totambolaka na bajime, toza kojimile kaka boye. Mwana oyo idiote. Merci. Oh. Mama na edike yo makambo mosusu, yo okomi koaplike makambo mosusu. Baedikatio boozwa na balabala. Mobali wana aza ya mama no, aza papa na yo. Lobi na lobi, on ne sait jamais, okoki mpe kofungolelo baporte moko, bénédiction moko mpe ozwi quelque part, on ne sait jamais. Yo kasi kaka papa aboti yo, moto akopambolo na vie, eh? Eh, baflavie baza ebele te na RDC oyo. Eh, mobala mandefa Charlo pora. Ti yo bayebisanga obotama pasi, ti yo obombelanga, ti yo obombelanga ke. Oyo oloba boye esalanga bien, elakisa bolingo. Oyoka ndesi na bambo omoi soko na mama te. Nalingaka boye, j'adore ça. Nalingaka basi oyo babetaka, abundisa nga ntina nzela, ofinga nga, nga esalaka nga bien, bando ntina nasala elo makambo ya minene. Ah bon? Je t'aime beaucoup, chérie. Nayelaki yo mpe bafleur eza na voiture, chauffeur oyo, hein? Keba na nga. Olobi nini? Keba na nga mpenza. Te, olobi nini? E nini, imbécile yanga na balo siko na nko nde oza boye. Obala na Eh. Na comprendre mpenza ke putulu ekoti makasi na motu. Na préféré mibali na biso ya diamba Kishasa ke yo. Eh, oza bagu na nga. Alongwanga. Mwasi mokuse, mobali. Longwanga kuna. Ta nde toza oboya nga na nini? Lobi mpe ekokana ateti moko, oboya nga na nini? Te, mama, te, tikana naloba ini. Nalingako kaka, je tiens de tout mon cœur. Baby. Mama. Baby. Pesaka na une minute nalobela ye, baby. Te, moi eza makasi, koganga te, problème nini? Efanda te, mama. Nga naza epa na ngai, okofandisaka nde. Mama, na ndenge mabe te, nautaka Poto, basi baza combien na Kinshasa? Et puis baoya olinga nga bango moko, naboya, naloba bolingo na nga eza baby. Oyebi, ayebisi nga vérité, mama. Abi na nga ke te akobala nga te, abi akobala nga te. Mama, okakolanga na nini? Baby, okakolanga na nini? Kolela te. Nayebi nini oyo naosala. Baby amwana na nga, nayebi ndenge nini naosolola naye. Alingaka yo. Alinganga. Alingaka yo. Alinganga. Mosusu kaka baincompréhension, bolingo nyonso ezala na bamatata nango, mais baby alingaka. Nayebi nini oyo nga nasololaka naye. Mama, na tokomi ndako moko te, azoboya nga, aboyi nga. Mama, nayela yo na perike oyo ngam nayela yo, na rapele yo kaka ngam nayela yo perike oyo ya Poto. Nasolola naye. Nabandaki kosisa kolamba kuna, nayebi te soki na servi po tolia ou bien ndenge nini. Te, apeti esili, apeti esili, apeti esili. Ata eloko moke. Mama, okobenga ye ta ye ata kosalaka nga nakende. Te, na obenga ye. Obenga ye. Merci, mama. Mama, opromettre nge. Na promettre oyo nayebi so nga mona osolola na ye, nayebi eloko nini ezosala baby bongo. Mpo mama, esala bien te, nake evanganga, nakangi na kisi po abalanga. Nalingi volonté na ye moko esala, volonté na ye moko esala. Mama, nga siko kanda nde esala nga nzela nzela ntina okende, omona na obanda olobaka lobaka lobaka ntina okende. Mama, na otika komwa baby te, te nake boye, mama, kaka ye na papa na ngai. Koloba te, papa Armand. Bebe, lelo tobaki kolia na resto. Non, mais nga naza besoin aller à restaurant te, chérie. Ochange sous langage. Mais na besoin. Non, aujourd'hui, moi, je suis fatigué. Ah, on peut pas rester comme ça, tokovanda boye te. Mon amour. Nakangelo maki kasi. Maki wana okalingi otyaki yango nini? Natiaki yango maki yango nakalingi natiaki saucisse, un peu du piment. Non, mais est-ce que mwana no akopiaka makambo oyo osala? Yeah. Imagine toki eza mbala liboso nalia maki ya bongo. Tosala yango kaka mpo amadue nga omema nga na kati. Non, etali ye moko alingi koapprendre te. Elakisa yo oza mama. Nalakisa na sa ndeni nabanda okange na age. Bolingo yo kobanda olakise kolamba te. Bebe, nalakisa mwamba bolingo. Non, mais ngai eza ya kobotama. Nasalama mpo napesaka bato bolingo. Wa fin, pardon. Yo zo mwasi aboyi yo seke baloka ye na fami na bango. Oui, seke obongo ya lisusu te. Mais nga, bon, en fait bolingo na nga na yo eza kaka na compatibilité. Bolingo na ngai kataguma nalela nzembo yango fort. Olingo yango fort. Mais na par rapport Ani position. Demoiselle, ntango olekai boye omonaki bainsecte, sikoyo lero oleki bomoni banyama zamba oyo okopesa mbote te, mpo mbote na yo ekitisela biso présence ya Saint Esprit mpo ya kochange bahistoire ya bafi na biso. So oza mal éduqué, na préfère osimba nzela okende na ndako oyo impolitesse moye existe eza te. Très bien. Oyoki awa impolitesse ekoexiste te. Awa faut oyeba keno mama aza awa na papa. Alors nga lokola naza na place ya mwana, faut na respectaka bango. Senga nanu pardon na acte osalaki ya rapport oyo nazwaki. Anda kosenga papa pardon. Soki osenga pardon na papa ke non, papa, naza mwana, nabungaki, limbisa nga, lokola esika na motema na yo ozongisa ngai, c'est tout. Yango kaka wana yango besoin. Senga pardon na ozela. Fukama, senga pardon, loba: papa, limbisa nga, na ozongela yango so. C'est moindre des choses. Le pardon est une puissance qui libère. Pardon qui? Pardon qui? Top. Faut pas demander pardon quand chérie, chérie. Non, non, mon amour. Non, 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 bébé. Non, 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 c'est là. Okamisa makolo nyonso mibale. Namoni ete bébé si. Non, non. Aza na ye na besoin osenga pardon te, po lokolo wana eza ya hotelema. D'accord. Okamisa lokolo mosusu. Okama normal. Omoi nde tosali to adoré. Okama. Voilà. Dis pardon, papa. Pourtant, ozosenga pardon, je suis désolé. Pardon, ozosenga na mon bébé. Non, tu t'adresses à quelqu'un, tu t'adresses à ton papa. Dis pardon, papa, c'est tout. Non, c'est sentir na peau na nga. Ah, mon amour. Je te jure. Mets-toi à ta place. Je Quoi? te jure, chérie. Tu es le responsable numéro un de cette maison. Non, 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 non. Tozozela yo mpo toza na besoin to évolue. To makambo ebei fo tosala, tokolekisa tan te kaka mpo na genou na yo. Tokomona osenga pardon to otelemi, ozwi bilamba no valise no bimi oke. Oza na deux choix: soit osengi pardon, soit ozwi bilamba osengi oke, osimbi oke. Yaka, s'il te plaît. Yaka. Viens. Non, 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 viens d'abord, viens. Avant de parler, viens. Yaka otala. Tala, tala Pamiche ndenge azokende. Tala ye, rien que yo tala ye. Ne dis rien, tala ye. Otali ye? Tu as vu? Anti-jupe. Ok, hein? Mais landa ye ozongisa ye. Nalobi landa ye ozongisa ye. Mais ça, ce n'est pas un respect. Oh. Ce n'est pas un respect. Nga nakutani na ba deux jeunes garçons, hein? Otali misu bazotala mwana na misu bazotala nga, ezobima mpena ke oyo zoba ya papa. Parce que quand on parle d'une chose étoile, mais oui, parce que regard ya bato elobaka, mama na nga. Hein? Nalembi mwana te. Sikoyo ozozwa nga ndeti nani? Ngai oyo nazali papa ya mwana, soki nazo remarke eloko moko ya mabe na kati ya mwana, je ne peux pas te faire une remarque? Ah. Soki omoni nga nasala eloko ya mabe oyo esepelisi yo te, yebisanga na corrige. Almis eza no jeune fille, Almis no ndenge aza na bali te. Aza mpe na mobali te, eloko te, akolata eloko nyonso alingi. Soki peut-être lelo akomi na fiancé, fiancé alobi te nalingi accoutrement na oyo te, atiki habillement na oyo te, Natuni atiki. Étoile, tu sais combien de personnes que Pamiche azo tenter bango na accoutrement na ye? Baza possédé. Baza possédé. Oui. Tu es sûr? Baza Et lelo ndenge Pamiche akendaka wana, soki akumbi mokumba, okoloba nini? Admettons, parce que je ne souhaite pas le mal. Admettons. Nayebisaka yo, peut-être yo esalaka yo pasi ndenge alata, bokanisa aza mobulu. Pamisha mobulu. Te, nga na pone mobulu te. Mais habillement, on reconnaît aussi un moine par son habillement. Non. Est-ce que tu le sais? Non. Ah bon? Eza na bato babimaka na nini, na babar, bazotema na baba, bazoluka mibali, mais aza Étoile. alati depani. Mpo nini ngano tokozala Alati. mpo na nini ngano tokozala même diapason te? Sérieux, hein? Parce que, attends, attends, Tozala même ne regard. me touche pas Kokipe na manière wana. Palmiche Nga sikoyo te, nazomona tala ndenge mwasi na yo. ozo néglige ngai, parce que soki nazoloba makambo ya mwana epa na yo, c'est pour te dire que Étoile, oza mwasi na ngai, gere mpe mwana na biso. Mais ntango yo ozozwa défense ya mwana, ozotika nga mobali, se ozobimisa nga faible. Serge. Et ça, je ne fais pas ça. Luyeye. Sérieux, je te le dis, je te le dis. Tozalaka na kimia, yo olingaka tozanga kimia. Ngai nazangisi yo kimia? Bebe, outi koya sikoyo nga mwasi no, nayamba yo, natuna journée eleki ndenge nini, osali nini, nini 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 eleki. Yo mpe otuni nga nalekisi journée ndenge nini, e ovandi na mesa tranquillement, na servi yo table, olie, tosololi. Eloko ezozangisa nga na yo kimia eza Palmiche. Bamonaka réussite ya couple na banani mpo balobaka couple wana evanda? Na dialogue. À part dialogue, bamonaka yango mpe ndenge mwana azoreprésente votre éducation na accoutrement na ye, na habillement na ye libanda. Palmiche aza impoli te. Nalobi tike Pamiche aza impoli, mais son accoutrement, son habillement ezolakisa certaine légèreté. Mais soki aza monene, alata décemment, alata pantalon ya monene, alata bapanticulotte. Est ce que c'est l'argent qui manque po tosomba yango? Ce n'est pas ça. Est ce que kolata deux panier pa Pamiche eza mabe? Style ya mwana, style ya mwana. Bon, siko éducation yanga te, manière yanga papa nazoloba epai ya mwana, yo koki koinculquer bavaleur wana te epai ya mwana. Papa, okasiteke nasala yango te, mobali nanga nasala yango mbala. Mais siko azoyoka te, mpo na nini? Jour mosusu alataka pantalon, abimi, aye kozonga bo, alobi ayoka mokusa nzoto. Nga sikoyo nakoaffronter ye boye mpo nalobela mwana, mpo yo namoni oza na mposa ya kosala yango te. Et toi, laisse-moi comme ça, laisse-moi. Je parle des choses oyo nayebi, oyo nazo maîtriser bien. Je suis désolée, papa. Eza mbasuka parce que naza na koaccepter deuxième pardon te. J'ai l'impression que yo ozozwa vi lokwa asinga matembele oyo odongoli, botie na nzongo, bolambi, bolie. Naaccepta babêtises pambapamba te, okinga. C'est déjà passé, Non, oui. c'est bon, chéri, atemakele kozonga mpe retard te, hein. Olie na kokanga ndako 19 heures, so obimi, zonga avant mpona kokanga. Oyoki? Donc aire ekomi contrôlé, yebaka aire akokende, yebaka aire ozonga. Mikolo transport eza pasi, yebaka so omoni place ke comme deya 15 heures be 13 heures, 14 heures, milongo elelaka 18 heures, esukelo na deya 19 heures, ebetelo na porte. Et puis accoutrement na ye, nayebi te soki ozolobaka mwana o te. Kilelo. Aza awa, ako se permettre alataka boye te, eza bien te. Eh, telema, osengi déjà pardon, ekoki. Mama, nalobi bino mbaye bobeta kara, bonéglige. Te, nazotala contrôle kasi te, bebe, na contrôle obima su te, hein? Oh. Liel. Ufa osomba, osomba elobeti. Ah d'accord, zela. Osomba kama ebele. Mais wana ezali, ça va. Nalingaka oyo, j'ai oublié. Nalingaka nde monoko na yo oyo ya baaccessoire. Eh, kasi osepela na oyo bai oyo nde. Ye azala wana. Omona yango tige. Makambo ozala nango. Tika boye, oseka. Atika bajour. Zala l'action nde basala yango te, en fait zala l'action nde basala. Eh, oza na pite moko. Nalokeli te. Ok, ah, bima. Ok. Nasaka na obima. Jamais. Ah, jamais nde na obima na nazonga ba 16 heures. Non. Toi, dans la chambre toute la journée. Maman, obima te. Ok. Obimi trop, c'est bon. C'est bon ça chambre yango. Otikaki yango. Il y a du courant, il y a tout à la maison, il y a du whisky. Qu'est-ce qu'on peut pas renforcer ba whisky? Whisky ezali question. Et alors? Osomba mpe ya biongo balinga. Sikoyo libanda yango okelukani. Nanga natanga bamasanga. Non. 3 jours namona bango te. Eh, pas problème, ozomona nga si. Naki ya prison. Tikala nga mpe na bima. Moke wa ligi. N'importe quoi. Ça va? Tu me manques tellement. Toi aussi. Oh. Comme okimanga mingi osepela bongo. Moi, je ne peux pas te fuir. Moi, c'est moi, moi, c'est toi. Je t'aime beaucoup. Moi également. La donne. Chérie. C'est fun. Tu es beaucoup pour moi, tu sais. Toi aussi. En vrai, j'ai réfléchi beaucoup pour cet amour. Moi également, je rêve que tobalana totabana. Tu sais que tout ce que nous confessons dans nos bouches, c'est ce qui se réalise dans nos vies. Amen. Et moi, j'ai toujours dit que je dois te marier. C'est un devoir. Merci, mon cœur. C'est pour toi un droit. Tu mérites d'être marié. Obligé. N'est-ce pas qu'avec moi? Oui, avec toi. Baby. Baby, la donne, toi. Mon amour. Ah. Tu sais, des fois, quand je suis avec toi, mes mots me manquent. Tu ne peux qu'en manquer parce que je suis tout pour toi. Tu es à moi seule. J'aime pas te voir avec quelqu'un d'autre. Ah, je sais que tu es toujours jalouse de moi. Bien sûr. Comme moi. Moi également, je suis jalouse de toi. Ah oui. Ah oui. Ah. Baby. Nani? Onan. Yo. Onan. Baby, c'est qui? Dans la voiture là-bas. Dans la voiture. Tema na kawa, nini? Yo nani? Onan. Yo nani? Ah! Baby. C'est qui? Le monsieur que je t'avais dit, oh, c'est lui. Yena mwana poto. Basi ya Kinshasa. Nga nautaka poto, mais olinga voyou. Obali, olinga voyou. Yo. Olati noir noir lokola na matanga. Imbécile nyama yo. Yo, ota poto osala nini? Kaka poto, ota poto. Imbécile no, yo. Na toi tu voyou kwa siko ya. Yo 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 poto. Yo. Yo poto. Imbécile nyama. Yo mtoto wala yo. Kama. Na kwa pole yo yo. Eh. Imbécile. Ona ni nini? Oje wapi yo? Sasa ni lobi. Sasa ni lobi tokutana kaka wa. Lobi. Mais c'est yo qui poto. C'est là. Moi yo. Aolakisa nzoto na nga omona yango oyo omonaka ezalaka bien te. Omona nzoto ne? Zela omona yango lelo. Zela. Malembe malembe. Na kata yango sikoyo kuna. Mobala olinga ovoyut. Omenase nga. Monsieur, je suis universitaire. Je suis universitaire. Oyebi nga bien te. Hein? Oh, aventurier pamba makula. Ça m'est égal. Qu'est-ce qui te boit au bout de ta maison, tu madame la tortue? Wesh, papa nga uta France. Nakoyimile mwana poto yo kuna okoma moto boleni mosusu mosusu babino yango kuna alaya pa bino nakosani so okimi na kopointe na lisa libumu so okimi na kopointe na lisa libumu. C'est quoi ça? Yo mwana moto boye. Oh, okoma na ndeni. Yo ba bitala tala ko bona bato basona te. Yaka na ah. Na sisi carrière wana ondima te. Ozo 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 ba boko na ozo wapi? Ozo wapi? Toza rara saka na nga. Parce que sentiment moko azala zala tina kuna okufela kufela okufela nini? Yaka nano awa sikoyo nini olati bozoki wana Naosuka kaka oke motema mo eza liboso wana ya ya kovanda ya kovanda. Yaka noko nga nazoba no retard oza nango. Oyena na pekisa okende. Otie kwa odu te? Te, nabi nde mpo baokende okunda. Sikoyo nde bozokende kokunda neti na matanga wana, bato baza ebele na matanga, nde ozokende kiloto et puis eza matanga, okoluka kaka eloko moko ya noir otya na nzoto. Lelo ya samedi ti. Paluish, esika bato baoluka bambongo, bato baosala baaffaire, yo ovandi bozoki matanga. Tala lelo Debora Kaya abanda ekabo neti je lelo ekomi agence monene États-Unis mobimba, monde entier bayebi Debora Kaya. Leta oyo ozokende matanga, ntango olobi ke moto oyebi te, olanda motu, leta okoki kopanza yango epa bato, ozopanza sango ya moninga oyo deja zwi opportunité ya kosala eloko moko ezomona na miso ya bato, opanzi opanzi awa mpe agence ezokoma na Kinshasa. Oh, ah, oui, akoki mpe kotaki apalmisho mpe asali mosala na nga mingi nati ata awa azwa ata bapapier koto akendaka nango kotoyo. Ozwi nyonso obwaki boye, ozokende matanga, moto oyebi te, bato bakufeli bango te, moninga alandi moto akufeli nyonso, ozoke etika moninga wana. Kasi yango abenganaki etiketi mpo ayebiki yanga na moto ya makambo, matanga ya trop matalana, donc eza baekiri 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 yango biso efo toza mpo totia epoa. Oke te, papa na yo azolinga biema na yo te. Palmis na nga, nga nakovandaka wana nde navandaka kati ya ndako ya libala na nga. Ale ngai na mobali na nga toswala makambo na biso mibale te, toswalaka na nkombo na yo, esepelisaka yo? Esepesaka ndenge nini? Neti pardon, zela nanu. Nga ntango olobaka, nolobaka ke mama bino eza ntango na bino, biso lelo ekoma kilelo bo kilelo na bino, problème te, eza kilelo. Poso nayebi soki mwasi mopende etikalaka libanda boye te, yo koyebisanga eza kilelo. Kilelo bayebisaka bino mopende ya mwasi etikala libanda. Nakoma bakoma ba frère académique. Trop c'est trop. Il peut vous soutenir ngai. Trop c'est trop. Non non. Soko zoloba, soko zoloba bino pe soutenir ngai, ça veut dire ba soutenir yo te. Ndeki na mwasi combien de fois azwi mbongo boye azofutela minerva na age oyo ozala ngo ngeke. Ese ezaka ye moto fasela nga yango po azoka. Mais ngai nasali trop te. Papa osali nga trop bongo le osisi yango. Ngai nasali. Mais continue sisi yango tina suka. Tina suka. Oh. Yo koyo mokolo nga nakende kosala yango tina suka. Oh. Oteka makala. Yango oyo depuis ma eyaka nga aza mwana na yo. Yo kasi bana ba Mobutu, bana ba papa Etienne Tshisekedi, bana ba Pachi ata oyo oza ya leo kuna, bana ba papa Kengo. Banesa bana bango nini? Botanga ba classe lobi bosisi ba classe bosunga ba papa bango. Ti nani papa Mobutu ndenge akufi bana basungi te. Makala ngoyo. Ba haute voix. Makala ngoyo. Mwana asali nyonso asombi nga makala mpo natekaka makala. Po yo lia. Ata mwasi. Tomona moto otanga te osala ya na nga. Kasi mosala eyaki na boyi. Non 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 non. Tobanda mosala ya boyi. Omoni yo wana okana makila mo ndimani bato. Oh, nabi mosala eyaki ala boyi. Makila mopoza pete etonda yo. Nabi zela. Yo yo okobenga ngai ingrat point. Mais oui. Pona kala mosusu ndenge oyedanga moke moke wana mokolo okobenga yo obenga ngai. Oh. Yo ozalaka na mwasi mwasi wana opesaka nini? Ebi wana azomona akoponaki na mobali ngai ba aotyanga la mosusu poa même la mosusu bandako mabongo mpe ya bafedi bomona bakoti biyaka. Mais c'est honte, c'est la honte. Mwasi asoutenir mobali na ye ileka te ozokela université nazosala mosala azofuta minerval ye moko. Avenir na nga eza basé, tu sais, yo wani eza bambongo mike mike. Yo oza mpe ingrate. Oh, osala moto yo moke moke bongo bokomi koloba bango mingi kasi alors nazali na biso ya biso opesi. Ezaka mosala oyo boya osala ya bakabine wana ya koteka bantaba na bamariano, ezaka misala oyo boyaka yango. Baninga mibali bapesanga mbongo na ye koede oyo egesho. Nga mpe mona sani en retour na sani. Osali luka mosala oko osala so oki. Pesa yango, pesa mosala nazwa. Mosala baopesa to ndoki oluka mosala. Baentreprise omona nyonso to omona ebele. Mpona nini kaka entreprise? Mpona nini osaka na entreprise? Bango bana bakabine, baboutique awa, entrepreneuriat awa baoluka bato. Kasi ozolanga ti. Problème te, okoki kolata boye. Par exemple, ozobima mobali na yo alingaka olata boye, et puis ntango aye kozwa yo awa, omati bango na voiture, bokei, bozokende esika moko boye, bozokende kolekisa aire, boyoki mwa site moko boye, ndenge olati boye, ntango otie kete na makolo, esalo bien. Mama sikoyo neti mpona lelo ozokende matanga, matanga eza esika ya mawa, esika bato bazolela. Bato bana mpasi baolela mutu alongwe na libota akufi. Ayoki koleka na katikati bato wana na teni oyo. Eh, est-ce que on okelela nayebi soki matanga yango te misu ya bato misu ya bato ntango ezomona nakova na kiti ya nsima te mama olingaka kodramatize makambo epuis nga naokoka nanga pa Serge te ndenge nayebi so mama papa Serge akomi ka so nga alati so naoleka na kodongola dongola ngai nga naokoka nanga misu na yana te. Liboso azalaka bongo. Et puis l'autre fois napesi ye bonjour, ameli mpenza bonjour na ngai. C'est que aboyaki bonjour mpo oza na eloko ya mokuse. Oh, bo liboso ye ayebi nga bilamba nini? Liboso ya bilamba nini kasi ozalaki mpe mwana moke epuis ozali na nzoto te. Yaya botala ata taille te mpo olata elamba. Okomona baninga na mosusu obimi na bango bayati biloko ya mike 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 problème te aza na ye moke boye. Edisposaka te. Mais mopende monene boye. Alati barobe nana obima lokola bamama lokola kizengi. Lata pantalon. Mama omoni eh, banda oloba no nga te, ovandi no kaka oloba makambo mobali no apesi rapport. Te, apesi nga rapport te. Azosepela na ndenge olata te. Ezala na balabala baloba ka papa te. Ata na balabala bato baoloba. Nga sosa no bata balabala. Soki te nga so naoleka ata nga mpe nazoyoka. Oyo bango te yako mama. Bosolisa bango. Te, oyo baloba ndenge mama alataka bien. Bongo mpo ani alakisaka mwana ekolata te. Basongisongi. Ozomona. Omoni ndenge olataka boye. Eza yango mabe te mpo oza monene mwana na mais sangisaka sala mélange. Moko mosusu olati mwa culotte moko sikoyo na genou awa, moko mosusu olati mwa jupe ya awa, olati pantalon te. Lelo okobima te. Oh. Eh, papa mpe aya eloko batuni olati oyo lata ata kola tani ntango papa azoya akuti mpe olati elamba bien mpo nga mpe na ya bamobali na nga na esengo eya teke nga nafanda mikosi na ya bamobali na nga kaka tozoswana tozoswana mpo na yo te wana nde nalingi na nga te ke ou bien ochange elamba okei. Seke tofanda totalana natalaka mpe mwana ngai ya kitoko na bota. Nakozwi yo nyonso te moto. Olingo emilie nga banini nakoma sana kabini nakosala sana kabini makala yango mpona monanaka mpe mbongo te nazokata kata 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 papa na oyo wana moto onyoko bani papa na ngai te papa tika makambo osasi moninga olobi osasi moninga olobi osasi moninga olobi. Ondimaka te te so basalisi yo yango toyinga osalisi. Po emonanaka nde famille moto akobonga moto makasi eza yonganga. Pesa minerval ya tiro comme ça ici là. Andimaka bato te. Apesa ndambo. Mais napesaka ende lelo na bino opesa nanga lisusu te nazwi décision mpe na ozondima nonga te nga naosalanaoyo moke opesanga kuna mona mpe bebi mpe bakisaka mpe voilà alors na yaya nakolobi na nanga mabe kuna kotya te nakosala lisusu te. Parce que yo ozondima ye te. Papa kabolaka bana te. Oza na ngakiteli na motema na yo ya mabe. Bolamu na mokili oyo bolamu efutaka bolamu na mokili oyo oteka makala nga omona oyo noselu na vie. Motu asaka bolamu bolamu wana ezongelaka ye ata mama ya buti ye lelo ye soki asangi bolamu mama na ye ekozongela ye un jour na vie parce que mama na bino azalaki moto ya bolamu moto ya sengo bolamu mama na ye ekozongela bolamu ya mama ezongaka ye ezongaka mpe aza motema bolingo ezongaka yo te oza mwana mabe oza ondimaka bato tozala se nazwa yo. Mwana wana bebi soki aye awa azosunga yo leki na yo soki akamati moke azopesa yo ntina classe université oza nango mais mpo ndima ye. Bebi oyo azosunga nga wana eta mwasi oyo amoni ye oyo mobali na nga aza na difficulté nazosunga ye mpo nini aloba nanga mabe te leki oyo ngai moko tobotani papa moko mama moko. Mabe nini alobeli yo? Langage na yo eza mabe. Langage na ye eza bien. Pesa ye courage te pa continuer kosunga yo. Natiki $50 pa garçon akabi na coin. Zwa $30 pesi tika na $20. Tala. Donc ngam nake kozwa ngo. Mais obima okende boye. Bon tika na so okende kozwa te esili. Tika. Tika. Donc leki apesi ya mbongo mais kende kozwa. Ozobima okende yani papa okende bo okende cour obima bo obima te. Eh gesho tikela mbongo na evana pardon. Eh tika ye mbongo evana. Tika ye mbongo evana. Ya pasi. Otie pa garçon. Et pas garçon akopesa somba bato. Ya pasi. Hey. Bani Delson.